makaka wala la likola nzete ndeni animba ba pepe mbule beta batonga ndango te ba mona kinelo pe tulali pe pour cliver ça kitu ko ba chinois chaque mutu na mutazana na catégorie c'est mwanzamba chila yi mbote na bino balandi ya Joscal BTV bisika nyonso bozolanda biso bozokapte biso 5/5 na États-Unis d'Amérique bisika wapi tozomona papa JB Bolondo mobali kitoko ya mama Sonia Mosi topesi yo mbote mingi na Europe wana tomoni mama Fanny Sali mwasi kitoko ya papa Marcel Kibushi topesi yo mbote mingi et na mboka na biso Congo bisika nyonso bozolanda Joscal BTV tozongeli bino lisusu na mokolo na lelo na cadre ya émission na biso tozoluka koinforme mpe kolobela bino pour que bozala en temps réel informé na makambo eza kose passe na se na mokili oyo naza ngai moko te naza na invité na nga oyo aza na gauche na nga tout à l'heure là nazopresente bino ekosepela mingi na invité na biso ya mokolo na lelo pamba te nayebi ke ekosepelisa bino komona ye mais botire leson na maye nyonso tout okoloba na ntina na émission na biso na mokolo na lelo esepelisi biso toyamba invité na biso ya mokolo na lelo oyo bozomona bino moko na lasir bosepeli papa JB Bolondo bisika ozali osepeli makasi mingi e nakei kopesa invité na biso mbote bonjour Pasteur John. Bonjour. Ok, nini okoloba na bandeko baza kolanda biso mpona mokolo na lelo comme salutation na yo mpona bango. Merci de écouter les sur le vraiment nous avons quand même ça vie ça donc pas donc obéla té et simba té tant que tu as c'est fait nous c'est ça dans le cadre vraiment merci na là vraiment tout fort comme ça tu as mato iboyo gagner tout ça et sur le biso nyos vraiment merci. Ok, vraiment merci na ndenge Pasteur John Yemoko alobi vie eza o nzamba pesi donc eza na mona makambo ya kolela te mais Pasteur John yebisa biso na makambo nyonso tu ekomeli mokili nayebi te ondire bakongolais bazongeli cadence ya vie na bango normal c'est comme si maladie etikali koleka te ou bien congolais avivaka ndenge nini espoir nini oyo esalaka congolais alamuki ondire aokende kaka ata ayebi nesika okende te mabima kaka moni ezalaka bongo pourquoi moni il faut dire place oyo intérêt ya moto eza alukaka koyeba kobomela ngo nzoto pakuta kimia na eza na kati place oyo intérêt ya moto eza te azalaka na yo kosan fou soki nga nayebi ke nazalaka mayele na classe te bafutelanga minerva la chair to te okipenga na nini nayebi ke ata bobomi nzoto na kotanga na kozwa nanga kaka te na odima desheki mwana mayele nde azalaka soki bafuteli minerval te azalaka na souci mpo bazofrene ye ayebi te soki atangi malamu akobima le premier ndako oyo bana batosaka tata na bikila makasi soki bakutaka fufu na bango batondaka wana babaketata lokwaki corruption na fufu topesa matoi na nyonso koloba toyoka ye ndako bana batondaka tokopesa bango conseil ya nini mpo dabord olesaka bango te tika mutu ayunga ete soza comprendre yango nazokoyebisa oke congolais eza foti na ye te koya congolais eza libabe te toza bato oyo toza lokwa bato nyonso tokutami nde na lere oyo epa na biso bimi lokola manka ere baningi bazoprogrese na koluka ata lipe simba malgré tout makambo so ya misala pasi mais biso na ere ndese likambo nano ya fufu eza manka tokende mpe tozongi pato komanga kofinganga goyigoyi oyo nasalaka eloko te me namoni moto azokende mosala ti le 30 azolela kutu kolekanga chômeur nayebi te soko comprendre personne nazo comprendre moto azosala azolela mais nga chômeur nakozwa courage kolande na kope tokende osala mosala azosala jamais lelo na Congo soko otali moto azosala kope ezobikisela ye moko lipa nde azoganye plus koleka moto akende osala na esika babengaka bato ozofuta mama mabe so clair soki mpo ofandi okangi maboko bafingi goyigoyi soki mpo bimo oke kope salaire ngo nde bakofuta bato bazotyela motema akende ko asalaka pesa biso manka nayebi te soki ezobalana ezobalana yango nazoyebisa yo soki osangisi nyonso aki la faute nazopesa conseil vrai faute eza mpenza na population congolais te mpo bapopulation so tozongi epai basi mibali bazovivre na kwata eza lokola ndako moko papa akufa na mama batika bino bana mike boza moto akozwa bino en charge te naye to sozo comprendre nde eske okokola ya kongo ezaki yendiki ye
ce que moni muto zo foutre na Congo moi c'est tout mon bal c'est les sika zo j'attends sans frère lipa pesa respect nous on peut se dire pour comment ba pays musu ces angatina o bazata na bomengolo ko la bisoté likamana ko tuna lo bango te PPC déjà sol pays lokola sokotali pays moko mawa trop les congolais so baza kuna zo boya bozo ata bongati waka na fandika pona ko lisaba banda lande pe bien musala na sokotali kuna ya tina te lokola ngayo yenga mais ndenge zo ko lisaba na moi so sentir que muta solo ye mais yaka siko awawa na RDC ko za lo coopéraka kala salaire pour foot même leki ya moi si na moko ko sombela ta et atako tu kaya pamba zo na classité na zo na vérité so na ba na makambo eza paramu to sengi ko bonga na Congo te to sengi ko bonga feza effort yanga moko na bi ko bimisa nzoto na moyo na ke ko lukela ngombo mbongo mais droit oyo ngana zo la carte électeur qui en tant que citoyen congolais que to sana autorité bazo gérer biso pendant ko kitise loko eza majorité batutu bazo kimeli ko motali fufu to sala nini or il faut to sana niveau oyo ndako mbato sala ka te mais mutu moko so baza coopérant asala ka na compagnie za huissier salaire na ya te osombela biso bilamba te mais bomba biso te na fufu to bagetin na kati ndako mutu sala ka so la sapende ya bima ka pona mbongo na yeto zo fufu to zo lia mais lelo na so bana makambo so lo tala ngava na corrompre yo na likambo susu fona me sepelisa ngandenge na mona ce qui est dans la pata du journalier o ezanga tina batu bachola na mona ko so kana résultat na ndako sachet ya so ko lambi biloko na mona ka ndenge to ka na moto babate muto penda de prière ya moto tsanzu na moto e ko convaincre ngana tuno sala ba ko menga ngana ke na kende nganda bien so ko moni côté oyo tozo ndenge to façon ko lobela ta on a le ça satan te nzambe te satan te droit humain to imiter atako vivre ya banyama na zamba na zonga kiloko chaque fois et loko moko te kozala libanda makamisi na yo bakoteya yo pondi nango même lola bateya biso eza ya promesse mutakota lola zate tondimaka po soki totali monene mokili ndenge eza seke nzambe asalanga mais lola nanu toke te tondimaka tokokufa me nayebaka mpe te kozala lelo so mpe ye na koboya te onseka nazobake toyeba nanu kopesa valeur na place oyo toza exemple komanga pasteur na koteya yo lola mingi place okota te mais place oza nanu awa ozokoka te me nazokokoteya yo te koma likambo ya promesse nazokotisa omo makambo mingi na moto okanga au moment olokolo ozolonga na mokili lobi or tantôt na koteya yo lelo me nzoto eza nanu awa osata mosusu 40 encore na mokili avolongo yango nde eza mpe likambo mpo baoteyaka na baeglise lola mais moto azongi boye na ndako eloko yango problème tozokende wana yomoni tolia pete ndenge ya bande ebimati lelo te maka na premier niveau nzambe aza na faute te asali mabe po apesi biso privilège ya koyena esika oyo tokanaki ta memi biso soki bamemi oyo na fete isa oyeba sa invitation avike lolia fufu tonda parce que mabe lokola ngai na memi oyo na fete fana totekela biloko na mesa okomi bebe nde mabe toya mokili mutu toka capacité aguna okotoka dame tofana na omesa moko ocharge d'émission etalinga te ngai tona kende na scène toki d'émission na soni yo toki wi mission nakomoka suwa par rapport à quoi est ce que na fete yango na ngai na tokotizaki comment toya mokili likambo moningi ekomela osinga na kingo ndire ndi amema yo awa faut y aller toza na démocratie ya vie oyo etilinga na sala tika na sala motene nga kolela lipe eza ndenge moko na yo te mbongo eza moko yo lokolo za nango komo okabelaki ngai te to nazalaki na piako tiki nga nakende na mosala ezanga ntina ntango bokomi kocola ntongo ndopesanga conseil makambo eza na bisasa soko oyokinga bien tous les difficultés bato basengaka te condition ya vie keba kowela koseka sapatu te po atengama autaka na magasin sika moto alata yenga atengamisa ye ete so comprendre les schémas keba na vie kozala ka champion komona ba faute te tant que yo komi na suka mokili te babeta tolo na vie babongaka na mwa mbongo bachola bato bacholaka lelo na mbamba vie kolukaluka bakoma bato po babetaka tolo ko baganyaka bakweya nzambe akozangisa mapamboli na vie a partir kochola moto oyo atya lokola yo soko ozwi pimela motu mbongo me bombisa ye maloba malamu akokende jwana kabaka te me makambo aloba na nga avre motu ntango bokutana koluka tike apesi yo mpo obomisaki maloba malamu ke na ye mpa na yo opesi nga fufu na tike me makambo olobi na nga ntango okende na nzela epesi nga susi ce qui fait nga pena nzambe asalanga na ndambo koma baninga bazwa tande monango apesi nga conseil eloko wana eza ebele olesuka wana ekoki tina église oreboteya bato nzela nzambe nalola bokomi kokota na bavie privé ya bato selo conducture ya vie otala frère oyo na sere oyo koma bazangi mbongo famille pauvre baboti bana 6 est ce que bango na mobola na bango basengi nzambe banyonga bana ebele nzambe nda charge bango bana siko bango basala nini
berere to comprendre to tika kokota na bakaro etali yo nanga te tambola na vie selo ndenge ememeli yo eloko zo bomba bato be yomoni mingi baboyi ko sambela à partir ko boya nzambe te ko boya biso ba te yo to zo te ba tuna kwata tika tato tanga kombo mingi baboyi ko vivre vie au bazo vivre to mona bato kwa fanda na ye mususu na district mboko boya lobité kuna ba komona ngonde mobola tika na ke ko fanda kombo onde na bité na kombe kuna zara ni bakabolela bato mboko question bongo te zara ba bongo faut la ndakam milliers et jouer un rôle dans l'environnement. Pour cause la piaquer, il y a 100 mais tant que vous avez un millier au bas, tu vas bonga bazama mingi. Attends que la catégorie à titre na bango, c'est des bitinda ko mena na bango pesa na bangote. Bango pesa privilège ko zo musala o même mutatanga ko zo ngote me yo zo ba pesi yo. Pour ça ki na millier ba tu babo babonga. Tandana exemple na bien. Tout que na makompa c'est ça. Et na ba quartier mususu yo za makomala baninga mabe ba pesi faux conseil. Nde bakabelo ndunda na tike osenga ki bamukolo ani okati ba peso balingi yo nyoso makolo bopesi mato idor babebise do fi naso ko makama mikie yango mo na vie ko comme un objectif ko yana ba famille ba manka lokwa banga yo po ebima esimba fo nzamba puyo fa 100 na loba chaque fois ko za ba biyoka yo kate yo fa 100 na lobi boy ngalo ko langa ko yana ba famille na ya pona koma lelo na position na za eza nzambe kana mawana ye pona kutana ba camarade misusu soi-disant obuleke bango ba piri yo mususu ko zambongo kabeli ye ya ke sepele mais sepele tendo mo pesi ngo abonga na ete mali peozwa te mususu basa na famille a bien mali ka yo bonga te tika na sepotele la ba nazo ba périmètre kombe de bana basi mususu ba bebisi bango ba kopa mabala na badinga basi ya kosa ke sans foutement pour en limiter ba massa ne ba solo ba camarade bilamba ba tricot o kwata ye zo ne ba massa ba jaloux ata bala yite muninga ba ko bale saka bala mutambongo te nanu mona te piakera chako alesko comme tazana mbongo mazo kuchaka tuka kama mazo bangisa tu libanda patron bala yo biso to lenga ki patron zana mbongo mais yomona kata libala zo mona singa na kingo mais piakera mo ya to chola kena libanda mais so beaucoup tena bosolo ndenga tikela ko ba mike aux à l'aise ko quand ça va te que ko tonda ya nzoko ezana valeur ko le kanikele po le kana muninga tant ba tondi tendi sek ba tondi ndenge mo ba tiki biloko mutu na voli mataina na ye na ko bima mobola ya $10 na mwasi nanga kolinganga to kola ne to ko meba mokola ka minene par rapport à mfama oya banzi biso na miso ale kambongo bena ndako na ekaka mais na miso tozondela ke mutambongo ye comment bo mengo batela ba patron te me ba bola ba nuna yo kashi ya peut-être sozo ke na technique donc so yo ki shemo ko comprendre que ozo we la pamba mais ma vie na modelo nzamba chela yo ngana força ka te mena sala ka courage yo par nanga esukela nga place ça. Comment tu es dans un match entraîneur Rabina dans la défense, il va supporter beaucoup de choses qui sont dans la taille. Il va recruter une équipe. Ce que tu vas supporter au moment, tu vas mettre le beaucoup. Mais ceux qui ont coaché bien, dans la deuxième mi-temps, moi je dis ça. Mais ceux qui respectent le coach, tu vas supporter au deuxième match. Donc voilà, coach, c'est pas une poste. Comment on voit dans ce pays, quand même, tu vas titulaire. Mais des fois, tu vas te poste de pays manquant. Il faut y aller chez moi. Ok, Pasteur John, combien de bola na musu? On est ça ndenge mokote. Comme tambongo ala la laisse mais mobola zola la koto kinse kwa suye, koto azolo tabandoto ba olanda ye, mais au moins na tonga la muki bo sa bensomo. Voilà, c'est tout le côté. Maka kola la likola nzete ndeni animba ba pepe mbule beta ba tonga ndaku te ba mona ki le petu la libe pour climer ça kito. Faut y ba chima. Chaque mutuna mutazaka na catégorie c'est mon nzamba tshela ye so yipo na bongo tende biso ba bola to polisa basi na bana te comment nga piaker na posaka moi sipe moi ça lela lokuta na ngapa kima ngana te kuta message na kose na tongo te na butwala la kate et petit na ke na bina zia na société ya kose boyane na ngo PTP net no na bato se le pola ata zo silika mazola bolingo za affection mbongo ebele te ba patron bakabwana te tia moi si à l'est na ndenga lingela oye omoni bolingo yokanga bien les gens là moi na nyosa kola kana ndako tabaza pauvre mona ka tata na likiba tata nyoso na kimia en plus c'est et là comme rabiso complexe ya misu des exceptions na retard pour mona ba comme si ba pila biso ningi ko longola nganga na place ba changa foti na ngate ngamo na sala rona so ima kambo za avantage est-ce que mabala mariage ndebo tsabana kitoko ko mabala ya to fana de bana bazoya manka non parce qu'on a schéma non non on a te que muto abenga mwasi yaka to fanda sabala excès de bobo to nenga yamba ba bokilo ba kotila erenyo ke pa yako ko soko kiaza ba peno bani mala o chama o chale se musapi te kende on bomso abala na lesbe kende kuna te ama ka makasi mo bala ke na fond normal basangana na fête ba peso to
ngana zo mwasi yaka to fande batikela nga ko silika po se mezaka munene me ba commencer ba epa nga bazonga nesa pas ya kukutika yeso ko kiel fema zangi saka tikete ye mumela comment ba pesinga avantage na zanga kanga lupango ba pesinga honneur faut ba stratégie vie ezakali tango zo ko bala ye ba contrôle zo balela nini kozalo ko ba chauffeur otami mi camion apamba mutu sa remorque na matadi ba ko betele maboko pa tamboli mais kozanga sa marchandise retour po ake sans objectif exemple nakata mbusi pour comprendre au moni remorque oui même ma conteneur talango bien ba pesa en plaque mais ça na moteur comment ba pesa valeur ko la camion ça na moteur pas ça na marchandise au serré sur ba komisi bongo futami ko somba na mutuka mobile ça quoi mutu remorque moi si remorque si il faut poser la combiner bo que bo comme matali bo qui ça décharge bo même ma charge to bo décharger comme mobile on a moi si ma pas ba on a bo décharger marchandise et puis ce que ça remorque si ma hôtel la mutu ko tiango mbamba te mutu na zote la liboso quel que soit manœuvre zalaka mbamba ko koma matadi bien tangama na mbamba na mobile quel que soit ce que même mobile na vie au côté ba nyonga mankasa oyeba combien de basi bazangi affection mibali na kataka mabala après avoir ko bota bana bocha mibali pressé mobile déjà ka ina sengo mona ka linginga poto progresser ma linginga te pas même na danger camion sika ato pesi confesse na magasin tala na état prince moto beaucoup na libo moi si personne au bali exactement benga ke ko singa taba o laisser l'air au lingi vrai libala harmonie so ça na moi si ça na maboni si tikele avec bénéfice quand on a été au moi si vous êtes au commune à papier on dirait au bunga faut libala moi si je peux savoir 4000 bâtir les 8000 oh combien l'ambaga bon moi si je dis qu'on a bénéfice en obéta masolo mobile soka zola mbata le coûter aux akana valeur pour muke muke atindi secret tant que hôtel et ma koko la meli secret yo moko tant que tire ba ndam tant ba melika secret ba ba pousser les motos parce que atindi ba komi babo ce que ça musuni ate ça mi pique mi ça to bambina mi sisa tellement ba melinda ba secret pour muke les autres vivent une influence et ça la quartier moko na kotaka na lokota na balinzanza ya nido esila na ina même na basala mombonde mais tant ba pesa ba bota français ba kati na sombi nido ya mobimba ba quartier influence même quand on tamba na kwanga ba pesa mboto ndira o ba linya les sema kiwa wapi ba bien pour mboto lingara apona mimi kwa mon influence à vie na pesa ba périmètre tara on a besoin de schéma là on a besoin OK ni pas dans le sexy oh ça monde du monde d'influence ya moninga na pesa ba schéma il faut que ba technique ya vivre sanga nyonso tikala na dignité bien pour la dignité sans boîte ya moninga bokilo so na kuté na yatana kena 500 francs suka na bimsa ngote poche bima non fait le rôle ya moninga ba mbongo asika na bien ngona suka po na ebite ko bimsa ngama kawa donc na bana bino mbongo robeba bima oya suka benetika na ngona ko fo na fait donc donc les amoko tant ça tia akanti zebe tant que na kuta ina bo frère na mbongo asikebe kuna matisenga libala lokumu ndio ndeko tuna kalipia piaka schéma yeba technique de guerre bomba foyer au moins na tabo soni na maziso ka kwa kalibia ko sonse na temps quel bomba ina mbana za kabaga mingi mama koko yo ya ka mobilité ndio ndeba détecteur ba ya moninga tous les beaux frères à la mukia qui ma classe so ka na ndako azonga pamba te na defe la rétique pour ça piège quand on que ne peut pas maman dit ça on n'allait pas ya na kuti mobile na ndako parce que on a pas qui de l'autre côté tant on soit na moi mais pas ça ça est mobile na le kapia katika no awa yeba chez moi donc moninga na ndima na defe la ba kilo masanga na tika ko soit na lopango mais pas que l'honneur donc si vous avez TV et tout ça ça comprendre on a peut se schéma pour vivre là toi na moi du c'est une stratégie te ba ko botelo bana ko ça ba ko botelo pena moi si ba ko botelo moi si so bi ko gérer ibali mingi ba so comprendre te acha moi si na ndako so ibali aka 6 mois bien 3 jours comme inzala moi si réclamer oh moi si mabe na bomba andi makangate na bomba est-ce que moi si bomba ka bomba ngolelo kwa nguma pour nguma so kwa melasa kata 2 mois liaka te moi c'est ça de faire aujourd'hui c'est chaque jour puis mais là moi si bomba mais tchaka ya l'aise ça ndako moi j'ai goûté na famille riche na santé mususu so ka pas mobalo ya lingi na vérité ta bala ne to ko mona ka santé ne différent ne pas na bango ouais bala de kianda mais kuna tiki ba budget on a vraiment ba koni mais kimi anda ba bala PCS et c'est bon on a besoin chez moi parce que lo bala singi bala lelo to zo bala mais to biti na to bala la te on faut besoin cours ma casse combien de mabala ba jeune ba garçon qui ba mita ko na match et puis mi ça motif 6 mois ba kabone na ouais biso ba vérité yo kanga comment on va faire ça les causes pour ne pas te dire que le papa bala moi si ton papa là dit que pain que l'autre ça va foutre mariage mais sur toi
non libala soko bali moi mobali faut bonga nzoto na kobetela mwasi ko pour bali pa mobala lo fundo asanga misala ko tia mwasi na ndako te pour souffrir rien vraiment mobali ko biso ba challenger oye ya c'est kanga na pepanye na matete so na komi yolo ba ko ba te tano me masache na kenda ku siffler na munoko baka papa shikito azongi kato mbaka ba tinda ba selo kwa mbonga makiliba otina na kali peka na lesa mwana nga suko yo mwenda kunendo ndako zilo kum schéma ya vie so yo kinga ko vivre ko tia satan na mutu to ko ina bandeko na opamba likolo mate ya mikolo difficulté mutu c'est zanga ite nzamba kinga na nyoko mapata na famille na biso na ko pesa nga respect tina piaka na nga elle va piaka mususu nzamba o testo tina famille Alexio tina satan parce que même chez bino na ko lingo na frère président ba leki musu na ndako so za piaka moni au 5 sur 500 francs lobby le bon on a pensé sur piaka comme ko tinika pesa nga ko la réponse au 4 lo alongwele ki na ote mais ba question za piaka dimité na ndako silanga ngala mais ça ndeko muso comme piaka tina suka mazo respecter ga yo wana partout ko zala zana moi mi souffre chekeba liwa kalezaki binemia libanda lo chebi mo ba ko potso mabele sa oye alors bano makamso yo kinga par amour na teaka na facilité totika nzamba zala pour ça sala nyonso yo nde sala par na yo comment entraîner à coach na terrain après que coaching libanda comme na terrain faut besoin na contenir na mettre modèle chimique to na c'est on est à part na été comment tu es mon kilo ça na achilo ko langa pour nous sans faire du mal cop notre viso au tigara na masolo ba terminer ce qui muta leki au commissaire so ba peso 500 betele mabo so ba peso te ocholi qui ba ko zala yaya te ozo sunga ba leki kana lipa mais ba ibi copité kaka ba ko wanga na kayo na so ba no free pesa leki no le no lo kuna ngolo kuna sanga otamba na komo partout yaya kabaka tiens yana biso benda kabaka te omoni po esimbité yango moni mikolo kozala bikabaka babuzo bate lingana mu foyer na yo na bana bo progresser comment vous allez zo baka ko pesa binonga mo fier tellement ko mutama tele fele za chaîne matela fele za chaîne to pédale wana donc on nga premier ministre mama ba madame madame na biga linganga bien base pour madame a dit coaching bien so na simise 5 minutes so ke ndeweza monika bakutena bokilo o to yeko tala yo imo wapena na chéri baye baka bongola ngo pondu poso la mi musino ko cheba ona ko banga to lia ko mankana bana to potana mais so la mi pondu mto ko lela muninga te ate sanga mabaku tondisa ba solo na kati tela ba mopaya so ko tala moni pondu imo ko to kabloka ko cha mi mtachaka mukie kwa hivi katika wana ndako hapo kuita mo awa oeba donc tu kuita soso peka chaque jour zom ça na pondu et puis tindi kila ko tala solo esa kwa so tongo la mena munoko ayo ka pololo wana olapa oya basuti na pesa ba shema tala pesa mboka kwata yo yakata kuita soso le ka kuna soso za mobulu e ba tie za ga msuko ya papa na yebisi yo soko ça si feti na ndako zona ne kola fufu etika la bomba ba ebate wana ba kozonga na poko so ba yeka ba ngala ba fufu monika buka li plein a kusi congé ya ngana ko songa ka mardi amone kole mata makita ko fa kitsango to mona ba shema yo moni périmètre ko vivre na personne ba conseil qui ça vie et ça pété ouais ça ngoka kati so compliqué sala oyo sala ko linga ba to ba betelo maboko te linga foyer na ona mwasi na bana na quelques familles ba ko pesa raison ba betelo maboko musala zo desate mutu tu azo mériter ko vivre pour ça batiki biso. Comment vit nanga oso na biso ko kokosala te mozo cholanga na makambo na sala. Kokuta na quartier mo ezali sumata na sana mobile nanga yo passe. Ta on azalaka ngamo ko benga na quartier. Na le kana mobile ko betanga ba sifon ndiro zali kam. Yo moni kema na ba camarade. Camarade muso tse do pesa ba ngombote ko bebso ba cop. Na fungolo frère. Tona mukila motema mabe zero. Okozala te mobile no ina poka boy. Ba camarade ka ko mobile no message ko ma sang. Modèle ba ko yebisela masolo mususu. Pour dire on dit tout le monde va dire comme ma voix oh enfoutement te la PC faux coaching pas ni master na mo propre que le zuwa donc moi mikolo franc même yo ça va na vie verrouiller conseil na office pour comment pas qu'ils appellent c'est là pour les là oeba donc on dit prière alléluia ndé li pebi na ndako ka facture courant chelo ina moi c'est là ko bonga faut chola ma faut ba seka yo de challenge atambo eleki makasi na yebisi yo ngamoko na tindera ngana moi na kindo lukila ngamoko lipondre na zali banda na tindi mwana somela ngalipa mais ngamoko na kacha ngana bimisi nga so comment on nolo na le karabo tantum ta pesa ngamote rezo bate na mwana kyo na nzilizo ke makolo ndeko na za kuna te mise za na copy na okende copy na kingasa ninga ana soma ta kingasa na komi pembe yo se kenda copy na ndo balite mando sala bite so na zimba na osombelo ko yo faut comme un niveau ngana koma na niveau tia kokata bomba mwana mkena lopango
ebele mpe babima ata alobi la transport eza te kobima te na boyi te nalobi kobima te na boyi te mais yo moko oza kolo yana mateya mosusu bakote yo te ofandika motali ajo eza tu yango te na changer système de jeu c'est ça keba na vie papa kuta botanga na mama nazo elongi na bango nyonso baloba na yoka te bongo yo motali bando kotala na sozo comprendre nga oyeba place de ça botika kotia nzambe na baprière kolelaka lere nyonso nde oza na matanga na ndako bakundi te donc wana baprière wana tomona prière nzambe na ye kosambela mpo bombanga journée za malamu aliso kosisi prière kota na challenge lipambola nzambe ata lobi no na prophétie eyaka na buzoba te tuna batutu baza prophétie ya bible bakuta nango pete te il faut fuyer kono mokili nano aya est-ce que yesu ntango ayaka mokili ezaka ya bango akolaka na ndako epa baherode yesu akolaka na babiberon aya na ndako ya bibwele mokili ya bango ma aya na ndako moko banyama po abika enyama ta leli bebe ebika balobi te boyokaka wana apesa bashema vie kotiaka vie te négatif oyo okutana moto balakisi nga yo oza na blocage so omoni bato komi omoni nga balokanga na kotikala kotia elongo te wana eza kotia nzambe na kaka otyoli bikila mona po biyomo nga na sala ti nzambe atikanga titulaire satan kokokanga te naza na ngambo ya satan mais satan koka kozwanga te pa ozwanga mpasi na permission mpa kolo mokili ce qui fait naza ya ye te na te sozo comprendre mona aloba so comprendre calcul oyo okoza na maîtrise mande fonga na bimi naza mosantu te biyomo nga na leka combien bato so bamoni baba oyo ifala kufa mpo mabene leka trop bakutanga na ntongo titulaire combien nake komela masanga nazongi désert mama na drink nazobeta kutu bato masolo nde nakomaki pale nayebaki te yoko so bata témoignage oza kobambana na presse ezalaki yo modele okwaki na presse ndeko na nga kamene ngaki tuta yo est ce que satan soko alingaka nga te ube soki naza ya satan modele akoma na drink wana koma satan permetaki te biso etanga manga batutanga na jipe na kufa soko mpe nakomi ntongo seke naza ya nzambe nakenda nde congé na ngambo ya satan me naza ya ye te toza na rando na pere abengananga na ndako atakasi bamoni kei na pere nde bayokonaka te me nabuka lopango nkombo nange eza nete sozo comprendre zala lese na makambo mokili boyo tyavi kaka donc vie eza championnat ya kwataka eza na age moso komi demi-finale explication eza te toke match ya 85 minutes ongo memage de place bokola 1-0 biso tu likolo lancement kolere attaque le ngwana makambo eleka tina toke na lere action ere ekomasi mutala eya na badegra mokate mosusu soki ebeti yo okotuna teke obimpiato oyo eza lumbalumba okobeta kaka mbimbi ekende oyo nazo biso eza na banzela mosusu frère vie eza na catégorie eri yo ozomona ke lipa nde ezangi kuna bazobanda nao na ndako fievre eza na ndako balambi te me mwana akangomi na mosisa so akobandela nani bato na bazovivre tini so mutu abongo kende soki eni ndeko abana conseil kozalaka champion omonaka bafaute ya bato te quelque soit erreur mapesa conseil talaka bato na biso ebele bavoyage bakende bamboka bapaya azali na famille te ndenge akoma me mpoto babengaki lo mpe otindela bango code elekelaka na ye moko nakoma mpe awako soki otali parcours alekela ni ndeko ni budget ebele bakenda poto ba 5 millions ba 3 millions mbongo moko azoki okanti okasuka ata na ngamba nzoku mpe na malu mais papa akenda pourquoi amona déjà kota kolela kisasa conjoncture zéro so natikali ka wana ezomenaka danger na litio famille manka moto akoyedenga aza te toke so epa akufaki ezalaki objectif akomaki na point final yango mwe na vie qui ne risque à rien à rien akenda papa lope simba bima leader babetere mpe mabo na vie fo ose nasobana makomike totika vie akopesaka vie faute lere nyonso ondire kobanga adversaire na bapaquet te signe nano kokwese kao merci comment se banga adversaire na vie signe age na komi na nzamba yebi pas signe kobetela nga lisolo kosonga par rapport à nga mona force ngesimbi te nga tosekinga nga moko kolonga nazobikela nga nazobipe nanga yangani est-ce que moi c'est oboya nga po na lene toko na biso wa vérité tala mutu mutaza na numéro sapato na lata apesa conseil nese madame soko lambi mbimbia so na pesa mbongo muke ko lamba biloko te libande na biso ba camarade so ngo kamola bomba na ndako président ba camarade musudi ko lamba boto na bino kabele musunya ke me ko giguma be a choli bino so ibo le kibara sabini mise pomoni bango ba ibo lamba te tala boto na bimisi bino zoba yamoni mbimbi musi so ko lambi ba sengi ba kesa ba pai ko kabiso te tika babanga na solo lokume tika la boyi na me lokume na bineti etika ki ochela bambaki no meka osambwe na pesa ba shima yana camarade musi ko memeti na ndako te
orala na ndenge melise ndenge liese so akoti na ndenge amoni kicha kopa kochola ora kanisa bobota bolamu sali akende na sango asaka batapaja sombela biso masanga metanda ko kicha ko nazo bana ba félité biso ko za maele te omitanda kwa zo keba na mutali ndako kutuna makamu na nyonso andako tuna makamu susu ba yemo kabo abombaka faut ça attention na vie melama on va se comprendre nga technique de guerre challenge. Ok, balandi ya Joscal BTV, tozala Pasteur John Lité ya pété. Là si okangi vie eza championnat. Vie eza kala indangu kala technique. Olamuki tele makende. Même si kobimano wana okozwa pété na kokende. Mais la kozongo okuta na pe ne loko moko boye sepelition. Et comme la pe ba bongo Pasteur John qui abimi a suite mais la retour de Simi. Et ça ali. Komoni kobonga et ça effort na yona ngati. Kobonga za nzamba créé. Mon frère, côté msoko bo manzoto souffrir na ko lukame. OK wapi osuite mais kaka wana lobi na musali porte funga. Dieu merveille. Komoni to baka salamba mana. Ko salamba mana fait la tini. Komoni joueur oya linga ko chabi na match. Abimanon ba hors-jeu. Ba se kakayi. Mais kaka yona likola mbamba na elle mo pesa ka susu bi. Les deux sont comprendre. Na vie aux arabes pour tabilenga négaté. Ko pesa ka yomo ko faute tétan que ça nous respirer quelque chose de chèque. Oser kaka oser mona na suka sortir ça qui. Dieu merveilleux na pesa conseil. Ndio nanga. Omoni totika nani ko bangisa ka battu ba matea oya. Lokolo zanga bakanga yo te. To zana na système ko motiver ka battu. Ata ezate ke les sala et aussi au simba. C'est ça. Zamba sama la mon frère kara. Budget à Kobomba on a commenté de leçon à Bétel au Camp. Et c'est étrange. Na force à te, sur tel on a tenu à Nangao. Au côté de l'ondimité, on comme un agio. Mawanzan. Et Bélé va côté l'hôpital, sur l'hôtel, il y a un côté l'hôpital à Bimaratro Bino. À Salé, Yomanini et Kangaïbo. Or, et Yomate. Mawanzan Bika. Pour Manga Nazaku, tu n'as pas pour les cahiers, mais il y a un à côté l'hôpital, il y a un piaquet, tu ne l'as pas. Comment malade à côté de l'hôpital a sauvé qu'elle a voté, mais un gars qui n'a pas la cagoule à mais qui se recèle dans sa matinée ça. Sans comprendre le bloc Wana, il n'est pas place tout ça. Donc dans la vie, Dieu est merveilleux. Donc il Mininga, vous avez l'air. Ok, dans la vie, au Milinga, il faut évacuer Nzamba Zali, même à Tembela Maï, Soro, les été lobby, na yo eza lendemain, mon cobo eza vacillé. L'idée est pété, l'idée est oyo, eza brutalité. Ici, koza, aux yeux, mon malamu, n'a si vous sepeli makasi, papa JB Bolondo, Ubali, il y a maman Sonia Mossi, ici, koza, les États-Unis, Topession Botemidi, Olandi Mounene, il y a Joscal BTV, Nickel Sali. Moi, c'est Kitoko, il y a docteur Francis Matondo na Canada, Topesio Mbote, Bisika Ozolanda Biso, Topesio Mbote Mingi, na Mama Mami Ramazani, Motema, il y a docteur Henri Ramazani, les États-Unis, Topesio Mbote Mingi, na Papa Nikens, Motema, il y a Mama Nicole, na France, Topesio Mbote Mingi, na Mama Fanny Sali, na Belgique, Motema. Il y a papa Marcel Kibouchi de Pessimbote, la maman Julia, Keti, Motema, ya Pasteur, Keti, na Waterloo, Bisiko Zali, Olandi Monene, ya Joscal BTV, de Pessimbote Mingi, na maman Laetitia, Ibula, Motema, ya papa Alain, Ibula, na États-Unis, Bisika Ozali, Mobi Kisasa Lobolambu, de Pessimbote Mingi, na papa Dode Tati. Le capitaine de l'équipe, le Boulantoulou, na États-Unis, Motema ya Mama Mami, Tati Bisika Ozali, Topesio Mote Mingi, Molandi Munene ya Joscal BTV, Bisika Nyonso Bozolanda Biso, Balandi ya Joscal BTV, Topesi Bino Mote Mingi, Nazala Ngai Morote na équipe, Oeza pour accompagner Ngai, Napesi Mote Mingi, na famille, Malongi et na Jolivet Malongi, na derrière caméra, oyo asimbi bilili oyo pe ba image nyonso boza kozongo kitoko po bozo capter biso 5/5 tika ete to kutani na mbala ya sima na cadre ya émission ya biso ya Joscal BTV poto chite to silisa to zonsi micro epai ya Pasteur John moi bote ya bokabwani na bala na biso te bango de saka na batrios na lela bango fort chéri Blandine gros bisous. Vraiment, je vais à basse, il y a ça de basse, Boumela, je vais à Londres, Boumela, Jonathan Bondo, basse, Joscal BTV, ça vous dit massivement, chaîne à mission.
to là peut-être nous avons ba catégorie différente awa quand tu ba challenge yo yebi boko tikali Prince Murula Umela na lela bino tu fort vraiment Zambie a pangola beto kuteni ba sima numéro na ngabo yebi 084 75 18 112 vraiment des numéros Zambie a pangola beto kuteni ba sima tous les bateaux monde entier ba mbote belé na lela bino fort merci bye.